Mille e uno. Olukaka makambo. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Sango ya liboso, bapaya na biso baye, baye 8 oyo tozalaki kozela ba Americain baye 8, ba mosusu bakoya na poko. Lokola makambo esalami na miso na ngai, naza na motuna. Est-ce que bokoyokisa biso soni? Baza nanu na repos kuna na ndaku. Ekozala lere moke bokomona bango. Bolingi bie bolingi te? Bato wana baye epa na biso. Na kala nga nayebi na nga Bible te. Nayokaka ntango bateyaka. Ndako ya Yelusalemi ya kala batongaka yango trois fois. Oyo bakoya balobi liboso ye moko Salomo. Ntango batali ete eza moke, babuki yango, babakisi ndambo. Oyo akoya amoni ke eboye te, babuki mosusu, babakisi. Etikalaka mur moko ya Salomon eza na kati, nayebi te kiti buna tata bobe. Ba pasteur ita yula ibuna bieka bweko. Ibuna mbe umuna mukamba kamya butukula kije etangako. Mur wana ekoma mwindu mpo na nini? Yango kaka moto etikala, soki ake kuna atuti mutu sambeli abimi. Soki totali baoyo babongisaka yango, bato bazali kowuta epai na epai, na basoda na kati, na ba commerçants na kati, bato ya ndenge na ndenge. Eza boye te eh? Munu ba pasteur ita yula kisa ye koketi buna. Mpo na nini oyo ya biso eza ya libela, oyo batata na biso basali? Yango wana bapaya wana baza koya, azala nani azala nani, baza koya epai na biso. Boyoki eh? Tokolonga be tokolonga te? Tokosala be tokosala te? Tokopesa be tokopesa te? Ba tata, ba mama, ba jeunes, naza na likambo moko. Ezala papa kulutu, papa mfumu wa mbanza, papa mfumu wa nlongo, Bango si bafuti niongo ya papa Simon Kimbangu. Okoloba ete ndenge nini lisusu niongo? Pamba te mosala oyo tata na bango atindaki, bakomisi yango, bakokisi yango. Eza boye te eh? Kanisa likambo wana. Nakoyeba likambo nini esalami lelo. Yango nde esalamaki na Nkamba le 26 aout. Bandeko na nga balobi ete totii yaya liboso. Eh! Ezali pasi. Tozali 26. Bango balobi ete yaya leka liboso. Na miso ya bato nyonso. Lelo oyo esalami ndenge esalamaka na 21 na Papa Simon Kimbangu. Abengi Papa Mfuti, alobi ete Nzambe apesi nga mosala, yo ozali leta, olobi nini? Leta alobi ete tozali, sala na yo. Lelo leta ye apesi maloba ke mokili mobimba sikawa Simon Kimbangu Kiangani ye mokonzi ya lingomba. Kasi eloko nini nga nasengi na mokili nionso? Mabondeli, bosimba biso makasi. Tozala na lolendo te. Papa Mfuma Longo aza koloba ete omikitisa. Soki omikitisi, Nzambe akosala nini? Soki omimatisi, Nzambe akosala nini? Eza mosala makasi. Mpo na nini niongo ya Papa Simon Kimbangu ba papa basilisi yango? Pamba te lingomba eke mokili mobimba. Lelo oyo bawuti na Amerique bango wana baye. Esengo te eh? Tosimba likambo wana. Soki tolingani, tokangani, tosimbi mosala kitoko, ah, oyo babongisila biso ekomonana kaka. Ikuila bwei, balinga balinga te, tokosala nini? Oh, tukoki ya lubungeli yaka. Ata te. Embezi tukela mpasi. Ntela okufi. Kimbanguiste ye! Hein? Bato nionso bayoki, bamoni, eke mosika, ekotambola na ba journaux, na ba radio, television, fete ya mokolo ya lelo. Ah! Eza niongo. Ba papa basilisi niongo ya papa Simon Kimbangu. Esika biso tokamati. Tango wana na papa Mfuma Mbanza amoni ete mikolo na ye ekoki, abangaki lisusu bana te. Abengisi biso alobi, eh, ya nga sikoyo esili. Biso tosengi, oh papa ndenge nini? Alobi te, esili, nga nakeyi. Bon, papa alobi nini? Okende Kinshasa? Eh, nakende na Kinshasa. Po na 6 heures tosali makambo. Aye na Kiemba atiki biso na ndako te pe na hopital te kasi na nzela. Tala nano oyo ya Nkolo Yesu ezalaka ndenge nini? Ndako te, hopital te kasi na montagne. Makambo nionso wana etikala sukuna te eya epa na biso awa na rdc. Moto akosa yo te, mboka mosusu te. Ndenge kaka tolandi na mateyi hein. Tokende kaka. Mokili tango ekoyeba, tango wana ekozala lisusu te ke quantite te, qualite. Tokoki kozala ebele mais makambo oyo tozosala soki eza bongo te, tango wana bakotala qualite ya mutu na bizaleli, na misala, na makambo nionso. Eza boye te hein? Ah, nga nazalaki moto ya liboso. Moto ya liboso pe azongaka sima. Oyo aye sima aleki liboso. Eza boye te hein? Bolingo, mibeko mpe misala. Tosimba na makasi. Oyo eza ebandeli. Oyo bazali ke biso awa moi, bango kuna butu. Bakoya awa. Asi baya na bango. Awa biso tozokenda misala, bango baza ya kolala. Pokwa ya biso ya 6 heures to 18 heures, bango balamuki. Biso tolali. Soki oke na sanza, se oyo tomonaka mabele ekomi likolo. Sanza akomi na se. Yo okoluka likolo soki eza wapi, okomona yango te. Likolo ezali wapi? Kimbangisto ye. Likolo ezali wapi? Ebolu za bilioko. Eh, molo munzoila ekanga. Makambo mazali. Kosambela eza eloko ya kitoko. Okoyeba mabombami mingi ya Tata Nzambe. Tata Simon Kimbangu atikelaki biso Bible. Nzela mosusu ezali te, kaka yango wana. Yango wana tokosala mpe ntsinsani mpo na bapaya wana. Namoni ete ya solo toza kokipe bango. Mpe tomoni bakonzi na biso mpe bauti Brazza baye. Programme wana eza epai ya papa de la ville, sima nde akoyamba bango. Po na kokende mosika te, makambo eza ebele. Oyo ya mokolo ya lelo nde yango wana tosololi moke. Ba papa surveillant eza mokolo na bino. Namoni bino boye ebele, nasepeli mingi. Pamba te bolakisi ete eza mokolo na bino. Eza boye te eh? Pied gauche. Pied gauche. Pied gauche. Eunwe. Merci, tosisi boye na kombo misato Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Le 22 mars, mokolo bango balongwaki kuna na Californie le 22 mars, apesi baninga mbote na lofundu, alobi botikala na, na Amerique na bino, ngai nake na mboka na ngai.